Yesu zali nzambe, yondo zali nzambe, Yesu zali nzambe, yembo zali nzambe, yembo zali nzambe, Yesu zali nzambe, Yesu zali nzambe, o zali nzambe, o zali nzambe, nzambe, o zali nzambe, yembo zali nzambe, Yesu zali nzambe, yendo zali nzambe, Yesu zali nzambe, o Yesu mi wangu wa uzima wa milele. Yesu mi wangu, luwe, yemba Yesu mi wangu wa uzima wa milele. Yesu mi wangu wa uzima wa milele. Oh yemba wa uzima wa milele, yemba wa uzima, oh yemba wa uzima, oh yemba wa uzima, oh yemba wa uzima, oh Yesu wa uzima, oh Yesu wa uzima, oh yonde wa uzima, oh yemba wa uzima, oh yemba wa uzima, oh yemba wa uzima, oh yemba wa uzima. Sokina kanisi Golgotha ya, kanisi Golgotha ya, oh sokina kanisi Golgotha Jésus, kanisi Golgotha ya, oh nini ekontinda nganatika Jésus, kanisi Golgotha, yemba iye zambalola, iye zambalola, iye zambalola, iye zambalola, iye zambalola, iye zambalola, bana yemera kayo na tina, iye zambalola, bana kumisa kayo na tina, iye zambalola, bana beta maboko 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 na tina, iye zambalola, oh bana beta milolo na tina, iye zambalola, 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 iye. Betela nzambalola maboko makasi pete tofandi. Na l'ensemble de la biso calamité de Kotelema. Very soon to pray. Père, cette semaine, précède-nous dans toutes nos évangélisations et aplanir le chemin montueux alors que nous tendons la main pour amener les perdus à Christ et que nous revenons avec des résultats indéniables. Father, this week, go before us in all our outreaches and make the crooked path straight as we reach out to bring the lost to Christ, returning with undeniable results. Isaïe 45, 1 à 2. Isaiah 45, 1 and 2. Ainsi parle à son nom, à Cyrus qu'il tient par la main, pour terrasser les nations devant lui, et pour relâcher la ceinture des rois, pour l'ouvrir les portes, afin qu'elles ne soient plus fermées. Je marcherai devant toi, j'aplanirai le chemin montueux, je romprai les portes des reins et je briserai les verrous de fer. Naboso swana to telemi bisike so biso yebisa tata ete na poso oyo yake liboso na biso wana isa décrété poso évangélisation pour na 1 million d'âmes yebisa ete tata ke liboso na biso ake liboso na biso abongisa banzela nyonso oyo elongo banite na tina ete loboko na ye yango ezala likolo na babungi nyonso bato nyonso babungi oza na posa Kristo tikete loboko na Nzambe ezongisa bango na poso nyonso tata tosambeli na kombo na Yesu tikete ke liboso na biso kende liboso na biso Nzambe ndenge okendeki liboso ya Cyrus osimbaki na loboko na yo yango nyonso ezaki matata ekweyaki na nzela azwaki ya motuya na poso Nzambe tosambeli kende liboso na biso Nzambe kende liboso na biso basheme montue nyonso bongisango Nzambe bongisango Nzambe direte ya mitema nyonso Nzambe mitema nyonso ekokopesa video pale Yesu te tikete Nzambe ebongisaba
komisa ngo mabele kitoko, komisa ngo mabele kitoko, wana bakutalaka na molongi moko, bakozwa tante na biso, bakopesa bavine para Yesu, bakopesa bavine para Yesu, peto kola mo netonga, tokola mo netonga oyo, ndenge eza dekete na se, eza dekete na likolo, parce que le tout s'évoluer sur la terre, sera lié dans les cieux, lokola tobokisa kona sera moyo, na poso nzambe, quel liboso na biso, quel liboso na biso zabe, quel liboso na biso zabe, basheme montuwe nyonso zabe, mitema nyonso mabanga, komiso mitema misuni, komiso mitema misuni, na tilete yamba sombala, yamba sombala, epesa bobe na para Yesu, peto kola katene sika oyo, tata to sameli, na tokole lo, quel liboso na biso, na chamwaso, quel liboso na biso zabe, bongisa zabe, bongisa nzela nyonso, bongisa mitema nyonso, bongisa nzambe, bao nyonso bayebi na Yesu te, bongisa mitema na bango, bongisa mitema na bango, wana bakuta na bolongo, bayamba eloba na nzambe, bapesa bavine para Yesu, pe tobona bango netonga oyo, tobona netonga oyo, na saison protike oyo, tosambeli, kende liboso na biso tata, kende liboso na biso tata, kende liboso na biso tata, bongisa nzambe, mitema bato nyonso tata, na bevangelisation tata, bongisa nzela moko na moko, bongisa mitema, bongisa mitema, eyamba sango malamu, eyamba sango malamu, pe batongo tata, bayela kati netonga oyo, bao nyonso babunga, bayamba Yesu, bayamba Yesu, salango na poso oyo, salango na poso, na kombo na Yesu, toningeza experience na biso kati netonga oyo, na poso tata, toningi tuwa manse, ini mwasoda, paski yozo ke liboso, kano sali yango, totato ni kombo na yo, sebra loboko na yo, tato la ye, zabe sa sali yango, wana tuzo senga, tuzo na silas, esa yoki biso, na kombo na Yesu to sambele, betele so maboko makasi motofani. Jesus kindly seated. Praise the Lord. Hallelujah. Acclamons fortement le Seigneur. Clap for the Lord. Tozo sambela na deuxième sujet. The second prayer shall be raised Papa, to pray. kanga mungongo nyonso mupaya wazoluka ko manipuler ba nouveau converti pe ba nouveau membre po ete bango bazala établi na kati etonga pe na bomoi na bango. Father, in the name of Jesus, silence the voice of strangers seeking to manipulate our new converted new members from being established in this church for life. Na Jean chapitre 2 verset 5, John 10:5. elles ne suivront pas un étranger, The stranger will they not follow, mais elles fuiront loin de lui, but will flee from him. parce qu'elles ne connaissent pas les For droits they des know étrangers. not the voice of strangers. Mungongo nyonso mupaya na tongwa Every lelo voice of ekangama. stranger this morning Totele should be meske zwami shut biso down. ozo sambela Stand liboso ya up with your nzambe. arm and begin to Bétranger pray. nyonso kati na biso. Lord, silence Obaye ko manipuler ba nouveau converti. all the strangers seeking to Balongwa manipulate na kati etonga na biso. our new convert. Lord, Mutu moko te put them away. akende ko manipuler nouveau converti. No one should manipulate our new Au convert. nom puissant de Jésus. In Jesus' mighty name, Mungongo nyonso mopaya every stranger voice na tongwa lelo this morning ekende ko kangama. be shut, Ekende ko kangama. be silenced. Molimo mosanto Holy Spirit, kanga mungongo mupaya moko na moko nzambe. silence every stranger Walingi voice ko manipuler ba nouveau converti. seeking to manipulate our new Alingi convert, ko manipuler ba nouveau membre. seeking to manipulate our new Wete members bafandisa makati na biso te. for not being established. Zambe mungongo moko na moko. Lord, let every voice Ekende ko kangama. of stranger be shut, Ekende ko kangama. be silenced. Ozo sambela liboso nzambe. You are praying to God Kobengana bingongo nyonso ya bapaya. for every stranger voice Na tongo lelo. this morning. Ba manipulateur satanique. All satanic manipulators Ho baza glisse kati na biso. who are among us Pona ko manipuler ba nouveau converti. seeking to manipulate our new Samba converts, kanga mungongo moko na moko. let the Lord shout their voice. Bolimo mosanto akanga mungongo moko na Let the Holy moko. Spirit silence them. Pe na tongo lelo. And this morning, Totatoli. we declare Établissement ya ba nouveau converti. the settlement of our new converts, Établissement ya ba nouveau membre. the settlement of our new Au members. nom puissant de Jésus. In Jesus' mighty name, Yesu ozo sambela. are you praying? Ozo beta maboko. Are you clapping your Ozo hands? bengana démon. Are you Tous chasing les them away? manipulateurs sataniques. Every satanic Ho manipulator bazo manipuler ba nouveau converti. seeking to manipulate our new Wete converts baza l'établi te kati na biso. for not being established Na tongwa lelo. this morning. Mungongo moko na moko. Every voice Ekende ko kangama.
of scripture be ekende silenced. kokangama Be silenced. ekende kokangama Be silenced. ekende kokangama Be silenced. bolimo mosantu Holy Spirit. kanga mungongo bétranger Oh, every voice wazo manipule banouveau converti of scripture manipulating po our new ete converts bazala établi te kati na biso for not being established dans in le among nom us. puissant de Jésus. In Jesus' mighty name, Totato l'établissement, we declare totato l'établissement, their settlement, totato l'établissement. their settlement Ya nouveau converti moko na of moko. every new convert. Totato l'établissement. We declare Ya nouveau membre moko na the moko. establishment of every Na member. kombo na Yesu In Masia. Jesus' name, Tozo remercier Nzambe. we begin to thank Papa God. zo lokumu na tongo lelo. Father, receive glory this Kwete morning bungongo no sambo paya. because every strength of voice Ekangami na tongo lelo. is silenced this Zambe zo morning. lokumu. Receive glory, Zo Lord. nkembo kati na biso. Receive honor. Na kombo na Yesu Masia. In Jesus' mighty C'est name. dans le nom de Jésus It's que nous avons Jesus' name ainsi prié. we pray. Et kokisami. It is done. Acclamez fortement le Clap our Seigneur. hands for the Lord Tofandi na kombo na and Yesu. get our place, please. Betela Yesu maboko Keep on makasi. clapping for the Lord. Na troisième prière, Our third prayer. papa liloba na yo ezobima na etumbelo na biso ekoba na komata na sanza oyo pe koleka emema église oyo na croissance. Father, let there be a continuous increase of the word from our altar through up to this month and beyond, resulting in a continuous growth of the church. Acte 6, Acts verset 6, 7. 7. La parole de Dieu And s'est the word of répandue God de plus en increased, plus. Le nombre de and the disciples number of augmentait disciples beaucoup multiplied à in Jerusalem Jérusalem greatly, et une grande and a foule great de sacrificateurs company of obéissaient priests à la were foi. obedient to the faith. S'il vous plaît, bien-aimés, Please, quel est beloved, mabanda kosambela rise, epa na rise, nzambe begin to pray liloba to na the nzambe Lord, wana ezobima na and etumbelo the word of oyo God that's coming from this ekoba na altar, kokola keep on increasing. na sanza oyo mpe Out to the odela south, the Lord, and beyond. liloba na nzambe The Lord, ema église oyo na croissance continue. continue to increase, Lord. papa tobondeli epa na yo Pray unto thee this morning. liloba na yo ezobima na Let the etumbelo word coming oyo from this altar, Lord, ekoba na kokola increase na sanza oyo mpe out to this odela mountain beyond, the Lord. emema église oyo And bring to the na church croissance continue. continuous growth. tosengi na yo papa Ask today this morning, liloba na yo let your word oyo ezobimela na that etumbelo coming oyo from this altar, Lord, ekoba na kokola continue to increase na sanza oyo out to this mpe mountain odela and beyond. emema église That oyo bring the church na croissance continue. continuous Car la growth. Bible dit, The Bible says, c'est ainsi que that therefore, la parole du the word of the Seigneur Lord croissait en increased puissance et en powerfully, force. and Yango his tobondeli yo pray. liloba no ezobimela na Let your etumbelo word oyo coming from this altar ekoba na kokola continue to increase na sanza oyo to this month mpe odela and beyond. emema église That oyo bring to the na church croissance continue continuous growth. au nom de Jésus. In the name of Sambela Jesus. bien-aimé Pray, beloved, pray, wana pray. liloba nzambe eza While the koya word of God, the Lord yango is coming, ekola let's increase. ema église oyo Bring the church na croissance to a continue continuous growth. car la parole The dit word of God says, tu me fais reposer I will make you to dans lay des down verts in pâturages green pastures. kolo tobondeli yo Pray. liloba na yo Let the ezobimela word that's coming na from etumbelo this oyo altar, Lord, ekola keep on increasing na sanza oyo all to this mpe month odela and beyond. emema église oyo Bring the na church croissance into continue continuous growth. na kombo na In yesu the name of Jesus. ainsi Paul avait dit Therefore, the à Paul- l'église Paul d'Éphèse said to the et church of maintenant Ephesus, je vous recommande à I Dieu command you to et à la God parole de and to sa the word of grâce His grace, à celui qui peut édifier the Lord that's able et donner to l'héritage edify you, to bring you the avec les inheritance, sanctifiés so that all the yango sanctified, biso mpe that's why thou na also ntongo oyo pray this morning. tobondeli yo We papa pray to you, Lord. otindela biso liloba na yo Send out your ebimela word. na etumbelo The oyo word that's coming from yango this altar ekola that keep on na increasing sanza oyo all to mpe this month odela and beyond. emema église oyo That bring the na church croissance to continue continuous growth. liloba na yo papa The word of Lord, ekoba continue to na increase. kokola Continue to na increase. sanza oyo Continue to increase mpe odela and beyond. emema église That oyo bring the church na croissance into continue continuous au growth. nom de Jésus In the name of tosengi Jesus. liloba na yo Ask your word, na Lord. etumbelo oyo From this altar, ekola keep on increasing. Keep ekola on increasing. na sanza oyo All to this mountain, mpe Lord, koleka and beyond. esala ete église oyo make the church ekola se kokola Continue to grow. na kombo na yesu In the name of engage motema na yo Engage your bien-aimé heart, engage your senga heart. liloba na nzambe Engage your heart. na Ask for the etumbelo word. oyo Ask for the word of the Lord. ekola Let the word of the Lord ekola continue to ema grow. église Continue oyo to grow. na Make croissance the church continue to continue papa to nous grow. te disons merci Father, we say thank bana you. kotonda
Nzambe, parce qu'il a pris à Dieu ce matin d'écouter ta voix. Père, bénissons le nom du Seigneur. Merci notre Père. Au nom précieux de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. S'il vous plaît. Praise the Lord. Hallelujah. Tokokende na 4e sujet prière na biso. Prayer number 4. Tokobondela tokoloba papa. Bongola molongi moko na moko akoma makamusi na kati ya bato. E bakobenda bato ebele ya milimo na bokonzi na yo pe na kati etonga oyo na poso oyo pe na libela. Father, turn every winner into a living wonder among men, thereby drafting multitude of souls both in the kingdom and this church this week and beyond. Na Zacharie chapitre 8 verset 23 Bible lobi. Zechariah chapter 8 verse Ainsi 23. parle l'Éternel des armées. Thus saith the À Lord ce of hosts. jour-là, 10 hommes de toutes les langues In those days it shall des come to nations pass saisiront un juif that par les 10 pans men de son shall take vêtement hold et out diront, of all nous languages irons of the avec nations, vous, even shall car take nous hold avons of the appris skirt que of Dieu him est that avec is vous. a Jew, saying, Na "We will go with compréhension you, esika for we tozali, have heard that God is with totelemi you." toke We kobondela that kombo na understand you Kristo. rise on your feet Papa, and lift up your bongola voice, molongi Father, moko na moko turn every winner akoma makamu isi into a living na wonder kati ya bato among men, ayeba kobenda thereby drafting ebele ya milimo multitude of na souls bokonzi na yo both in the mpe kingdom na kati etonga oyo and into this church, na poso oyo all tozali through this week mpe na libela. and beyond. Papa tosenge epa na Pray yo unto the Father, bongola molongi moko na Lord, turn moko every winner. ayeba kokoma bilembo Let it become a na sign kati ya bato and wonders oyo among koyeba men kobenda that we ebele draft ya milimo multitude of bayeba souls koya na bokonzi na yo coming into the kingdom mpe na kati etonga and oyo into this na church, poso oyo all tozali through this week mpe na libela. and beyond. Papa sala yango Father, we na pray, ntongo ya lelo do it this morning. tosenge epa na In yo the name of Jesus, bongola molongi moko na Lord, turn moko every winner ayeba kokoma into a mekamwisi living wonder na kati ya bato among men, eyeba kobenda thereby drafting ebele ya milimo multitude of bayeba souls koya na bokonzi na both yo in the kingdom mpe na kati etonga and in oyo this church na poso this tozali week mpe na mikolo ezali koya. and beyond. Papa sala yango Do it, oh lisusu Lord God, na ntongo ya lelo this morning. sala yango We pray mpo na lokumu na for yo your kingdom. bongola papa Let them come, Lord. molongi moko na Turn moko every winner akoma makamu into isi a living na wonder kati ya bato among men, eyeba kobenda thereby drafting ebele ya milimo multitude of bayeba souls koya na bokonzi na both yo in the kingdom mpe na kati etonga and oyo in this church, na poso all tozali through this week mpe na libela. and beyond. Papa sala yango mpo na lokumu Father, na we yo pray, do it. yo ozali nzambe You are the Almighty ya God, bilembo God of mpe signs and wonders. bikamwa Do it, lolenge yo Lord. moko olobi As you said in na your mokanda word, ya Esaïe that in the book of chapitre Isaiah, 8 chapter 8, verset 18 papa verse 18, yo lobi you said ngai na bana that oyo I and the nzambe children apesa na that the ngai Lord has given unto tozali me, bilembo we offer mpe signs makamwisi and wonders na Israel. in Israel. Papa Israel atongo Lord, lelo this morning an tala libota Israelite na yo ya is Israel calling unto you, Lord. basangani na ntongo We are lelo gathered molongi together. moko na Let moko every winner akoma makamwisi become a na sign kati ya bato and wonder na kati ya ngumba among Israel men ya ntongo in lelo this city, O Lord. ekoyeba kobenda This morning we ebele pray, ya milimo drafting an bayeba abiding koya na multitude. bokonzi na yo Let them come in the mpe na kingdom kati ya ntongo and oyo into this na church, poso tozali all through this mpe na week libela and beyond. banda kotonda Begin ye to appreciate pasika the yoki Lord. libondeli na yo Let's give him ya ntongo praise. lelo Give him all the azali glory. nzambe malamu He is a good papa God. tolobi no merci Father, we say lisusu thank you na once ntongo again lelo parce que this osali morning yango because you have done zwa it. lokumu parce que ozali Receive our nzambe glory malamu because you are dans God. le nom de Christ nous avons In ainsi Jesus' prié name we have so prayed. esika tozali tofandi na You présence may be na ye. seated. Put your hands together for Jesus. tobeteli nkolo maboko Clap your hand for Jesus. tokobondela na 5e intercession koyebisa nkolo boye papa accorde une parole surnaturelle oyo ekobota baconviction mpe baconversion na molongi nyonso oyo akotambola semaine oyo mpo na yesu yango ekobenda bato ebele na yesu mpe na kati etonga na biso. Father, grant supernatural utterances that breed conviction and conversion through every winner on the go for Christ this week, thereby leading many to Christ and this church. Acte chapitre 2 Acts verset 2, 37 37 verset and 41. 41.
Après avoir And entendu when ce they heard discours, his, ils they eurent les preached cœurs in vivement their touchés. heart and said Et il dit à Pierre et unto aux autres Peter and apôtres, to the rest of the apostles, frères, men and que brethren, ferons-nous? what shall we do? Ceux qui acceptèrent sa Then parole they furent gladly baptisés, received the words et were en ces baptized, jours-là, and the le same nombre day des there were disciples added unto them s'augmenta jusqu'à about 3000 âmes. 3,000 souls. Na compréhension wana With this totele mesika understanding, tozali be on your feet tozokobondela now. na nzambe You are going to pray bondela epai ya together. nkolo Pray unto the apesa Lord molongi to nyonso grant every yo na ngai mpe you and I Liloba. also liloba supernatural surnaturele utterance oyo kobuka mitema that breathes ya bato nyonso tu bayasho na biso ya the mason heart of everyone Ntango in tokotambola harvest semene field. oyo, As we go ekomema in this etuluku weekend, ya bato epai na it will yesu bring many people mpe to na kati Christ etonga na and biso in our church. tombola mongongo na yo Lift your voice. senga na nzambe Ask to God apesa liloba to give une parole ya conviction supernatural une parole conviction, surnaturelle word oyo supernatural ekokonvaincre bato that you convince oyo people. bakoresiste na yango te No one can ntango molongi resist nyonso to akotambola Let everyone on the semene go oyo in this ya week sacrifice ya baame a sacrifice of nzambe soul. apesa liloba Father, surnaturele grant us oyo supernatural ekokonvaincre utterance motu nyonso that you convince akokuta na everyone molongi that you meet ntango the akobima winner. semene oyo Father, in this liloba week, wana that word ekomema bato we ebele bring many epai na people yesu to mpe Christ ekomema etuluku ya bato also na kati ya etonga na in our biso church. mpe tokomona etonga na biso And we kokola see our church tombola mongongo na yo grow, lift your oza voice. kosenga na nzambe You are asking une to parole God surnaturelle supernatural une utterance, parole qui va a convaincre word that you une convince, parole qui va convaincre une a word personne that ntango convince molongi one. moko What just a word. akotambola As a semene winner we oyo go in this mpo na week yesu for Christ, akopenda bilimu ebele we bring epai many na nkolo souls to Christ mpe na etonga na biso in our church. ozokobondela epai ya You nkolo are praying to the Lord. ozokosenga na nzambe You are asking to une God. parole de conversion A word of une parole de conviction. conviction A word of ekobongola conversion. mitema ya bato That you bring ntango the heart of tozokobima man as we go semene out oyo in this mpo na week koloba milimo to bring baya souls. ebele epai na yesu We want to see baya many to ebele na Christ, etonga na biso to come out from our tomona church. etonga We kokola want to see the church ozokosenga na grow. nkolo We are asking une to God parole a word ya conviction of conviction oyo ekokonverti bato that ebele you convince liloba many ekobongola mitema na A bato word to change many liloba people's ekobuka heart. incrédulité ya A bato word to break na out semene oyo unbelief in ntango this molongi heart. moko na moko As every akobima winner, we go. yango ekobenda etuluku ya And we bato bring many epai na people yesu to Christ. ekobenda etuluku ya bato bring many na kati people ya etonga na biso in our church. ozokosenga liloba You are asking une a parole word, surnaturelle a supernatural oyo komutuka word koresiste te that no one ntango will bakoyoka resist yango as they will kobima hear. na monoko But the- ya molongi moko na moko mouth of etuluku every ya winner, bato many bakozala people konverti will be convinced. bakoya na yesu They will come mpe to bakoya na Christ. etonga na biso They will abide in katikati ya our semene church. oyo Just in this bakofanda week, they will be bakozala settled. etabli They will be ozokotombola settled. mongongo You are lift your koloba na voice nzambe to God. kosenga na ye Ask to une him. parole ya conviction A word of ekobongola conviction. mitema bato ebele That you bring mpe bakoya the ebele heart of na kati ya men etonga na biso to bring men soko to olingi our kolo church. asali yango If you know God has ozokobetela done it, kolo maboko clap your hands betela for nzambe Jesus. maboko Clap your betela hands for kolo maboko Jesus. makasi Clap your po hands ete for ye asali Jesus. yango Because he has au done nom it. puissant de In the mighty Jésus name of Jesus, nous avons ainsi prié. we are so praying. Tovandez, s'il vous plaît. We may be seated. Keep on clapping for the Lord. We need to pour our heart to the Lord. Psaume 119, verset 173. Psalm 119, 78. The Lord God says, the hand of my God, I choose your ordinance. The mighty hand of the Lord is signed that contract that give you that money. That presidential ordinance that it shall give you visa. Everything that said the Lord shall give to you. Rise where you are, say to the Lord, but and to enter in your affairs. Today you are returning your testimony. Rise, begin to pray unto the Lord.
Kolo loboko no esunganga. The hand of the Loboko no Lord is esunganga here. na The tongo hand lelo. of the Lord is upon Lelo you this nzambe likamwana morning. ezosila. The Lelo nazo atmosphere simba mbongo wana. Today I'm Lelo touching that kontra na man. ngai The ezosinyame. contract shall be Lelo kombo na ngai signed. ezokota. Today Na kombo ya everything bato ya that's entered minene. into me, Papa I'm entered to the sinye gate kolo. to the high Lelo place of bako people. sinye papier na Today nga they musala. shall sign Kontra na nga everything. musala. My contract Bazo for sinya the ngwana work tongo is lelo. being signed Papa na today. tondi yo. Father, thank Teleme you. sikozali. Rise with the word. Telema mona deja Lift kenza up your basali. voice. See the Mona Lord yango has deja. done your Loboko ya matter. nzambe eza mokuse The te. Lord, the head of the Ezo sunga yo lelo. Oyo nyonso oyebisi ye. Lelo ezozonga nango. Papa totondi yo. Father, thank Lukumu you. nkembo All masanzoli. the glory, the praise, Ezonge be epai na returned yo. back to you. Po ete loboko na yo And your mighty hand esungi biso. as all the Au as a nom fear, in the name puissant de of Jésus, just that nous avons ainsi we have prié. prayed. Betela nkolo maboko ya Clap for the témoignage. Lord. Betova. Get it, please. Betela lisusu nzambe maboko ya esengo. C'est le temps des témoignages. Frère Bobo Ikwamena ayekota tola nzambe alobi miracle surnaturel na ba affaire na ye. Alobi na eko tonda nzambe pona miracle oyo asaleli ngai. Lokola homme d'affaires ngai vraiment na yebaki na ko faire expérience ya stagnation moko na ba affaire na ngai ya makasi na nzela ya kobika bomoi ya baniongo. Pamba te nyonso na bandaki kosala bandaki kosimba te. Alors nakendaki kodefa mbongo na banque pe nakokaki kofuta mbongo wana te au point que monte ekomaki kino $1900. Et tant que bandi programme na biso ya jeûne et prière ngai na ndimelaki nzambe pona intervention ya nzambe. Et na deuxième jour papa na biso le pasteur Akintunde yebaki na ko déclarer ete niongo nyonso o moto nyonso azali nango kati na oyo esika yango eyebi na kozala paye au nom de Jésus. Et nandimelaki yango nandimelaki déclaration prophétique wana pe na kokamo nyonso tu na mikolo oyo elandaki na moni alerte ebi na kokota na telefone na ngai pe banque enotifie ngai ete niongo wana ya $1900 eyebi na kofutama par une personne inconnue yango na ye kocelebre nzambe oyo ayebi na kodebarase ngai na niongo oyo kembo lokumu ezonga epai na ye. Bobo Ikwamena, supernatural miracle in my business. I've come to give glory to God for miracles. As a businessman, I experienced stagnation in my business by living with debt because nothing worked in everything I did. I went to borrow money at the bank and I couldn't pay back until I reached the debt of amount of $1,900. When we started the fasting and prayer program, I instructed to God for a quick intervention. On the second day of our fast, the servant of God, our father, Pastor Akintunde, declared that every form of debt in your life is wiped out. Today, in the name of Jesus, I believed in this prophetic declaration of the man of God, and to my great surprise, the following days, I was notified by the bank that my debt had been paid, and I don't know who paid it till now. That's why today I return to celebrate the God of this commission. Sir Beni Bahati, ayekota tola nzambe ye palobi visa résidentiel ebi na kopesa ma miraculeusement pour la mboka ya Royaume-Uni. Est-ce que vous avez été la kolo maboko? Alobi na yeko célébrer nzambe sali 4 na bande kondimela nzambe na zo visa na kende ko rejoindre mobali na ngai na mboka ya Royaume-Uni. Et malgré ba énergie pe ba effort nyonso tu na salaki na ko dépensaka ba ressources na ngai na zwaki kaka te jusqu'à ce que na yebaki ko rejoindre département ya nettoyage kat na église mingi bato ba nettoyaka toilette na bandaki ko nettoyer ndako ya nzambe na esengo nyonso na motema pe kondimelaka ba matatoli nyonso ya obtention ya visa oyo na bandaki koyoka kati na église pe ba déclaration prophétique ya mosali ya nzambe le pasteur Akinola Akintunde oyo badeklaraki na moko ya bamayangani na biso ete mwa oyo ya septembre ezali mwa na biso ya bamiracle ngai na yambaki yango mpe na ndimelaki yango na amen ya makasi mpe na kokamwa nyonso tu ambassade ya Royaume-Uni eyebi na kobenga ngai mpe eyebi na kopesa ngai visa mpo na kokenda mboka ya Royaume-Uni. Eske ozobetela kolo maboko mpe na kokamwa nyonso tu non seulement visa simple mais visa résidentiel na carte ya résident mpe semaine oyo nazovoyage mpo na Royaume-Uni yango na ye kocelebre monene ya nzambe oyo ayebi kosalela ngai miracle. Sister Beni Bahati, miracle residential visa in UK granted supernaturally.
I've come to thank God for 4 years. I was believing God for UK visa to join my husband. I couldn't get despite all my energy and resources spent. Then I joined Century Keepers Unit, especially the sub-unit of toilet cleaners, cleaning the house of God and the toilet with joy and believing to all the visas testimony I was hearing in the church. And also all the prophetic declarations of our Father God servant Akinola Akintunde, who declared in one of the services this month of September is our month of miracles, which I received and believed with a loud amen. Surprisingly, the UK embassy called me and delivered my visa to UK, and immediately it is the residential visa with the resident card, and this week, I am on board to Manchester. That is why I'll return to celebrate God. Pona matatu obetia lisusu ntambe maboko makasi pe oteleme sike bandio tika to célébrer longola bandeko ya choral. Alléluia. Betiela nzambe mololo mololo mololo. Yemba kolon nzambe na nguya. Kolon nzambe na nguya. Kolon nzambe to yembeli yo lelo. Nikonzi na moto lokumu ezali ya yo. Yemba nzambe malamu Yemba nzambe bolingo Yemba kolon nzambe na nguya. Kolon nzambe to yembeli yo lelo. Nikonzi na moto lokumu ezali ya yo. Yemba nzambe malamu biso to yembeli yo na yembeli mokonzi nzambe na nguya. Alleluia. Papa na ngaye na kumisi mokonzi nzambe na nguya na alo yembo. Shilo na ngaye oh alliance ya ngai na Yesu kino suka. Alleluia kemo Hosanna. Shilo na ngaye Hosanna. Alléluia, alléluia, alléluia na papa. Alléluia, alléluia na papa. Alléluia, alléluia, alléluia na papa. Alléluia, alléluia, alléluia na papa. Bana na nzambe bako yemba bako kumisa yawe. Alléluia, alléluia, alléluia na papa. Oh yemba alléluia. Yemba alléluia. Yembela yawe. Abungina kembo kumisa yawe. Zambe bolingo. Oh yemba alléluia. Yemba alléluia. Oh yemba alléluia. Yemba alléluia. Yembela yawe. Kumisa ye. Yesu abungina kembo. Yemo salibi kamwa. Yemo pesina nyoso. Yemba alléluia. Yemba alléluia. Yemba alléluia. Oh yemba alléluia. Yemba alléluia. Oh yemba alléluia. Yemba alléluia. Oh louange Jésus. Oh alléluia. Célébrons Jésus. Oh roi des rois. Magnifions Jésus. Oh alléluia. Acclamons-le. Acclamons le roi des rois. Acclamons-le. Alléluia. Oui, chantons alléluia. Oui, voici. Célébrons-le. Célébrons le Tout-Puissant. Célébrons-le. Alléluia. Oui, chantons alléluia. Oui, alléluia. Oh,
il m'a sauvé, il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, il m'a sauvé, oh il m'a sauvé, alléluia, Ngana Yemba, Jésus m'a sauvé, alléluia, Ngana Yemba, oh il m'a béni, Jésus m'a béni, oh il m'a béni, oh il m'a béni, alléluia, Ngana Yemba, Jésus m'a béni, alléluia, Ngana Yemba, Shama Kanda, alléluia, Yemba, alléluia, Shama Kanda, alléluia, Yemba, alléluia, Shama Kanda, alléluia, Yemba, alléluia, Praise the Lord. Hallelujah. Tombola mongongo ya Now gratitude. lift up your voice of praise. Tonda nzambe na tonga lelo. Appreciate the Lord this morning Pour un privilège for the apesi nga na privilege yo. given unto you and I Ya ko apparaître na to présence na appear ye. in His presence. Tonda ye. Now lift up your Pour voice. na ba prière Begin to exaucée. appreciate Him for all the answered Tonda prayers. ye. Give Him Pour glory na ba for all témoignage. the testimonies. Kolo to tondi yo. Father, we thank you Pour na opportunité. for this opportunity Ya ko apparaître na présence na to yo. stand in your presence. Lobela biso na tonga Now lelo. speak to us this Sala morning. yango pour la kembo Do na it for yo. your glory's sake. Au nom de Jésus, In Jesus' name, nous avons ainsi we prié. have so prayed. Papa, Father, wana toye koluka yo tongo tongo. early in the morning we have come to seek for your face. Satisfaire biso pe tongo Lord, tongo. satisfy us early. Pesa na moko bosenga na Grant ye. to each one of us our Et heart to desire. jure tokozanga te And kotonda we yo. vow to render all the glory Merci unto you. Seigneur. Thank you, C'est Lord. au nom de In Jésus. Jesus' Nous name, avons ainsi we prié. have so prayed. Tobeteli Yesu maboko. Put those hands S'il together vous for plaît, Jesus. devant Please, la you présence may de be Dieu. seated. Louez le Seigneur, la fortune de mon partage en 2024. Praise God. Fortune is my portion in 2024. Na compté yango lokola privilège. I count it as a privilege. Kotelema na oyo esika. Standing in this place, Komemela yo liloba. bringing forth the word of Et na God. ndimeli nzambe. And I believe, God, Ngolu oyo ezosala na papa na that the biso. same grace in the life of our Father Ezosala pe na is biso. also working with me. Yango nalobi merci beaucoup papa. That's why I say thank you so much, Pour sir, na privilège. for this privilege. Praise the Lord. Hallelujah. Uta semaine Since ebandaki. the beginning of this week, Tozoyeba ko développer temo eza. we are on this topic. Tous ceux qui sont en route pour Christ Or everyone on goal for Christ sont ordonnés pour commander le surnaturel. is ordained to command the supernatural. Luc chapitre 9, Luke chapter 9, du premier from the first qui donne à sixième. to the sixth Dans le verse. verset premier, Jésus ayant Verse assemblé les 12, And Jesus, having gathered the 12, leur donna force et pouvoir and he gave them sur power tout le démon over demons, avec la puissance de guérir by the power to heal les maladies. all the sick. Et dans verset 6, And verse 6, la Bible, ils partirent, they said they went ils allèrent They de went village en village, from one village to another, annonçant la bonne nouvelle preaching the good et tidings of the opérant gospel partout de guérison. and operating signs and wonders and healing. Et que le surnaturel, That means that the supernatural eza ko faire partir na ordre de mission na yo. is a mark of the others of your assignment. Oyo nyonso abimi mpo na nzambe. Whosoever on the go for Christ Akozala naturel. can be Mais natural, oyo ko accompagner eza but what we surnaturel. follow him is the Ba supernatural. résultat oyo miso emona te. The result that eyes have never seen Matoyi eyoka te. and neither ears Eza have ba heard genre ya résultat. And this the kind of Oyo aza result ordonné à commander. is ordained to command. Et na tongo lelo, And this morning, nazolanda oyo ezaki air d'alliance ya papa na biso David Oyedepo. and I was following one of the covenant out by Bishop David Alobi Oyedepo, phrase moko. and he said something. Azalaki pe na mission. He was on an assignment, Chauffeur alobi carburant and esili. the driver said there was no fuel. Ayebisi ye kotala yango And he te. told him, don't look at Yo the kende fuel, kaka na mutuka. just go. Et avant bayeba, And before they une knew, heure na nzela. and 1 Pe hour bakomi on esika the road, yango and they reached that place surnaturellement. Yango nalobi supernaturally. na mutu moko. I'm talking to Oyo ezo someone ko this morning. inquiéter yo avant yo bima. Whatsoever a Surnaturellement yo ko avancer au nom de supernaturally Jésus. you are moving forward. Et kokanga yo te au It nom will de not Jésus. be able to stop you anymore. Praise the Lord. Hallelujah. Et lelo toyeba boy. And this morning, let Tous us ceux know, qui sont en route pour Christ everyone on the go sont for Christ ordonnés pour commander le surnaturel. is ordained to command the supernatural. Tous ceux qui sont en route Everyone on the pour go le Christ for Christ sont autorisés is à ordained commander les to surnaturels. command the supernatural. Acte 8, And Acts chapter verset 5 8, verse 5 à 8. to 8. Rabbi Philippe étant descendu dans la ville de la Samarie, And Philip went down to the city of Samaria il prêcha Christ. and preached Christ, Le foule tout entier était attentive à ce qu'il disait. and the people with one accord gave heed to those things which Philip spake. Rabbi, lorsqu'elle apprit et vers le miracle qu'il Hearing faisait, and seeing the miracles which he did,
car des esprits impurs For unclean spirits, sortirent de plusieurs crying démoniaques with loud voice, en came poussant out de of grands many cris. that were possessed Et with beaucoup de them. paralytiques, And many de taken boiteux with furent palsies, guéris. and that were lame Babi, il y were eut healed. une grande joie And there was dans cette ville. great joy in that Et city. ngelo ndenge esalamaki mpo na Philippe, That means it happened for yo Philip. mpe oza na même mandat. You as well have Na the same quartier assignment. wana, In that na community, libota na yo, in your family, okomema bonne nouvelle, you will say the good ekotika news. bilembo ya malamu au nom de This will Jésus. produce good results. Oza na poso ozala pasteur You te. don't need to be a pastor. Oza na poso ozala diacre You te. don't need to be a Mpo na deacon biloko elanda for yo. those things to Albi, follow you. voici le signe, They say, behold, voici le miracle all those qui signs accompagneront shall follow ceux qui auront cru. them that will En believe. mon nom, In my name, ils chasseront les they démons. shall cast out Ego ba demons. oza na ordre de It mission. means you have this command. Wana yo kobima mpo na ye. As you will go for Christ, Ekotosa yo. this will obey you. Bademo bakotosa yo. Demons will obey Na you. yo kame na yo ya Can bien. I hear your loudest amen? Et toyeba boye. And let us know that L'engagement passionné à gagner des âmes this passionate commitment to win permet souls aux croyants de vivre une vie triomphante. empowers believers to live a triumphant life. Passion wana That passion ya kobima, to go ya koganye ba âme. and to win souls, Yango nde komema yo na style de vie olongaka kaka. this will lead you to a lifestyle of winning always. Bitumba oyo elongaki yo lobi. All the battles that overcame you Parce yesterday, kondimi kobima mpo na ba âme. because you have Yo accepted to banda go for kolonga souls, pe kolonga may you yango. begin to win and overcome. Dans Luc 10, Luke chapter 10, on va dire du premier au deuxième verset. from the first to On the dit, second après verse. cela, And after all le this, Seigneur désignait encore 70 autres disciples. and the Lord appointed other 17 Il les also, envoyait deux à deux and sent them devant two lui dans toute le and vie, two before his face into dans tout le every lieu city où lui-même and place, devait aller. whether he Et dans himself. verset 2, And verse il 2, leur dit, therefore la said he unto moisson them, est grande, the harvest truly is mais il great, y a peu d'ouvriers. but the laborers Priez are donc few. le maître de la Pray moisson therefore the Lord of the d'envoyer harvest des ouvriers that he would send dans forth sa moisson. laborers into his harvest. Et dans verset 17, And verse 17, parmi les 70 rêvaient avec and joie, the 70 returned again disant, with joy, Seigneur, saying, Lord, les démons même even the nous devils sont soumis en ton are nom. subject unto us through Et dans your verset name. 18, Verse Jésus 18, leur dit, and he je said voyais unto Satan them, tomber I du ciel beheld Satan comme as a un light éclair. fall from heaven. Voici, And behold, je vous ai donné le pouvoir I give unto thee de power marcher sur les serpents, to tread on les serpents scorpions and et sur scorpions, toute puissance de and l'ennemi, over all the et power rien of the ne enemy, pourra and nothing vous shall nuire. by any Et means que hurt you. yope, That wana means you as okobima, well. As you mbaso are on the ekonduire go yo for te au nom de Christ. Jésus. But will not hurt Démon you. akonduire yo te au nom de Demons Jésus. will not hurt you. Ba principauté, All the ba force ya principalities lifelo, and forces of ekonduire yo darkness te au nom de shall not Jésus. be able to stop you. Mais lui, elanga eza But they monene. say the harvest is great, Basali baza but moke. laborers are few. Samedi oyo tobimaki, The last Saturday we went papa out, alobi église ya 10 000. and God's servant said that this is a church of 1,000 Mais people, tobimi na nombre ya 10,000. 500 but quelque only chose. few people, about 500. Mais oyo bazongaki bazalaki 300. And those that came were about 300. motuna eza ozalaki And the wapi? question is, where were you? Ozalaki wapi? Where were you? Toza na semaine ya opération This is sacrifice. the week of sacrifice operation. Zwa invitation na Now yo. take your Yeba ete tracts. ozobima na onction Know prophétique that you are going out with the ya prophetic commission anointing oyo. of this commission. Esika nyonso koapparaître, Everywhere you will appear, epakolami wana ekoloba na nzela that na same yo. anointing will speak through Ozokende na you. onction ya You commission are oyo. going with the Na anointing of this invitation na commission. maboko na yo. You are carrying Libota your wana tracts. ekokangwama mpo na yo. And this thing will turn for Paralytique your wana good. kotambola mpo na yo. Those people that are Oyo able to azobela work, wana akobika na that maboko na yo. sick person will rise and begin to work. Mais toyebaki koservir Nzambe Know that serving God eza choix, is a choice. eza dompté. It's not a Yango gift. Josué alobi That's choisissez why Joshua said, qui vous servirait. choose ye Car now moi et ma the maison, God you will serve. nous servirons For l'Éternel. I and my Sala household choix ya shall serve the kobima mpo Lord. na ye. Make a choice to Banjeli go mpe for Christ. bakobima mpo balukela yo And témoignage na yo. angels will come and bring your testimony. Et toyeba boye, And let us nous know pouvons aussi faire naître des âmes we dans le can, royaume we can also birth par souls in the l'autel de kingdom la prière. through the prayer altar. Psaume 2, verset 8. Psalm chapter 2 verse 8. Demande-moi, je te donnerai It says, ask of les me, nations pour and I will héritage, give thee nations les as extrémités de inheritance, la terre and all the pour uttermost parts of possession. the earth as Non, possession. telle ya prière. And on the prayer Kolo altar, pesanga bango. Lord, give us Kolo souls. na 4 coins ya commune. Lord, from the four Kolo corners of attire bango. attract them. Albi dans ma commune aye, He said in his il word, touche le cœur de roi entre He ses will mains touch and he will et il touch le the tourne heart of comme un kings. courant d'eau. And he will turn Seigneur, his simba edward, mitema. the flow Ya of bato water. bazwi ba invitation. Lord, touch the heart of Balala those te. that carries Kino our bakoya na strength, ndako na
na yo. They will not have Kolo sleep attire until bango. they will come here. Eki koloba. Lord, Esika attract them. invitation It ekoti means te. where your Prière na yo invitation card ekokota. cannot Po reach, your prayer esimba can reach motema. and Pe e touch attire mutu wana their hearts l'église. and bring them Yango to na church. hotel ya prière. That's why on the prayer Eza altar, esika tobotaka ba âme. this is the place that we can birth souls. Ésaïe 66, Isaiah 6, versets 7 à 8. verse 7 to 8. Avant de prouver le douleur, And before she elle travailed, l'a enfanté. she brought forth. Elle l'a enfanté. Before her pain Avant came, que les souffrances lui vinssent, before her pain elle a came, donné naissance à un she was fils. delivered of a man child. Qui a jamais entendu pareille chose? And who has heard Qui a such things? jamais vu rien de Who semblable? has seen such Un things? pays peut-il naître en un Shall jour? the earth be made Une to bring nation forth in one peut-elle day? être enfantée d'un seul Or coup? shall a nation À be born peine at on once? travaille. For as soon as Sion Zion a travailed, enfanté ses she fils. brought forth her children. Na salle de travail. And on the prayer Aux table, otindika na prière. you are laboring in Tobo prayer. sanate toza na 9e Do mois. not forget this is the Moi yo ninth month. obota ba âme na For yo. you to Na birth hotel your ya soul prière na on the yo. prayer altar. Seigneur, simba motema leki Lord, nanga. touch the heart of Simba my- ndeko wana na quartier. my younger Simba brother. collègue de service. Touch the heart of Aya my na colleagues. etonga oyo. May he come to Ozobondela. church. You are praying. Avant yeba. Pour Before se you rendre do, compte and que you will famille discover mobimba that eza na yo na the esika oyo. entire family Tika will ngolu follow wana you to epesa church. mela yo May au nom that de grace be Jésus. given unto you in the Tomola name of mboka Jesus. mobali, Lift up sema your right ngolu na hand. Nzambe. Now begin to Papa ask for ngolu, grace. Lord, ngolu ya I kopratike. receive grace to Oyo na practice yoki na tongo lelo. whatsoever I've heard Pesa this nga ngolu morning. wana. Give me that Et grace. c'est au nom de In Jésus. Jesus' Nous name, avons ainsi we prié. have so prayed. Tutemi na makolo na Please, biso. shall we all rise on our Tozemba feet papa na biso. as we Tobeteli receive Yesu maboko God's makasi. servant to bless us this morning. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. Amen. Luke chapter 10 and in verse 17. Luc chapitre 10 verset 17. And the 70 returned with joy. Et puis les 70 bazongaki na esengo. They returned. Bazongaki. They went out Babimaki to reach for souls. mpona koganye ba âme. And when they returned, Pe tango bazongaki. they returned with joy. Bazongaki na esengo. That even the devils Alobi même ba démon was subject unto them. bazalaki soumis liboso na bango. All this trouble you are having with devils, demons, witchcraft, Ba attacks problème wana nyonso ya ba attaque na ba démon pe ba ndoto ya mabe. can be handled when you go out to sleep. Ekoki kobebisama ntango ozobima mpo na Yesu. You return with authority. Okozonga avec autorité. Oui. Verse 19. Verset 19. He said, Alobi Jesus said unto them, Yesu ayebisi bango. I give you authority. Alobi napesi bino bokonzi. There is supernatural authority. Eza na bokonzi moko surnaturel. I'm not saying it only because I saw it in scripture. Nazoloba yango te non seulement parce que namoni yango na makomi. I know it by experience. Nayebi yango par expérience. In those days when I go out for out, morning cry, Na mikolo ntango na banda komema mpo na ntongo kobelela. very early morning pray and preaching. Très tôt le matin ko prêcher. When I'm returning back home, Et puis ntango nazozonga na ndako. I go around 5. Na okende aux environs 5 Before heures. the day break, Et puis ntango journée I'm ezota. already on your street. Et puis naza déjà dans les rues. Preaching Pour na ko prêcher. for anyone that can Pour hear. na ba o nyonso bakoki koyoka. When I'm returning around Et 6:30, ntango na banda kozonga na 6h30. I feel power. Nazo sentir nguya. I feel power. Nazo sentir nguya. Can't forget the day I was returning back. Bo sentir mo komso na banda ozonga boy. As I got to the front of our Ntango na house, komi liboso ndako na biso. I just jumped on the in front of the house Na sauter na telemi boy. and I started preaching again Pe na bandi ko prêcher lisusu. on our street. Na avenue I wana. feel so much power. Na sentir nguya makasi. There is an authority that backs you up Eza na autorité ko soutenir yo. when you go out. Ntango ozobima. Fear Ko is destroyed. kobanga ebebisami. Oui. You receive boldness, Okozwa audace. not only to preach, Non seulement pour na ko but prêcher, to handle the issues of mais your pour na life. ko gérer ba souci ya vie na yo. Power. Nguya. You feel supernatural power Okolasama na nguya moko surnaturel. when you go out. Ntango ozobima. I pray for you Na today. sambeli pona olelo. This experience in soul winning Expérience sur gagner ba âme. is released in the name of Ezala libéré na kombo na Yesu Masiya. He said they also return with joy. Alobi bazonga kipe na esengo. There is what they call soul winners joy. Ezana oto bengaka esengo ko gagner ba âme. You can never have that joy unless you go out to preach. Okoki jamais ko zo esengo na soko bimaka te ko gagner ba It's âme. put in your spirit man Epesa makana molimo na yo. that turns everything around you, O esala ke makamno so bongwama. that makes life to be sorrowful. O nyoso komisa ki vi na yo ya mawa. Turn it to joy. Ekoma esengo. There is it's a supernatural excitement Eza esengo moko surnaturel. that turn your situation into celebration. Oye ko bongola ba situation na célébration. I pray for you today. Siko na sambeli pona The yo. spirit of obedience, Molimo wana ya kotosa. the grace to go. Ngolupe ya kobima. Receive it. In the name Yamba of yango na kombo na Yesu.
And this week, as you have heard, you make sacrifice to go. Semaine oyo toyoki ezali sacrifice ozobima. Make sacrifice. Sala sacrifice It wana. may not be convenient, Peut-être convenir te. but go. Mais kende. Go Bima. and win them. Pe gagner bango. The Bible says, Bible lobby. whatever you ask the Father in my name, Et tout ce que vous demanderez au Père en mon nom, I'll give it to you. il vous le donne. John 15:16. Jean 15, 16. That is, Aïe koloba. when you are committed Donc on a engagé. to bear fruit, Pour nous porter bas fruit. my Father will make sure Alors bi mon Père a koya pe ko demeurer receive katna yo. answers. Pe ko zo ba réponse. Today, Lelo. receive answers to your prayers. Yamba biyano na prière na yo. As you win soul, Ndengo ko gagner ba âme. speak to somebody. Et lobela mutu moko. Give a track. Pesa ye invitation. Give a flyer. Pesa ye dépliant. Tell the person to come. Yebisa ndeko na ya. There's power here. Ezana nguya na siko. Bring the person to come an hour to pray. Mais ma peine de kwango na heure d'alliance ya prière. Join me in prayer tomorrow in Yaka church, rejoindre nga na prière lobi na église. which is Wednesday Le service. misa culte à mercredi. And Sunday is also Et there, puis dimanche pe tozala. which is our next level Oui, banquet. kozala banquet à niveau suivant. Invite somebody. Invitez mutu moko. This week, Semaine oyo. the Lord will deliver souls into your Nzamba hand. pesa yo ba ame belé na maboko na yo. That's what God is asking from you. Yango ne nzamba azosenga yo. And it's not asking for too much. Azosenga ebele te. Go into all the Alobi world. kende partout dans le monde. Go into all the world Kende partout dans le monde. and make them to be disciples Pe of komisa Jesus. bango ba disciple na Yesu. That they will be following Jesus. Pour que balanda Yesu. The Lord will help you. Kola kosunga yo. Today is another day. Lelo eza mukolo mususu. Blessed day for you. Eza béni pona yo. Blessed day for you. Epambola mi pona yo. Blessed day for you. Epambola mi pona yo. Blessed day for you. Epambola mi pona yo. Testimony day for you. Témoignage boko pesa mila lelo. A turnaround day for you. Retournement salema na vie na yo In the lelo. name of Jesus. Na kombo na Yesu. Today, Lelo. you will receive supernatural help. Okozwa lisungi moko surnaturel. I pray for you. Na sambeli pona yo. Today, Lelo. receive supernatural speed for breakthroughs. Yamba vitesse surnaturelle pour na percer. There shall be no more delay Retard esili na vie na yo lelo. to your miracles. Retard esili na miracle na yo. Miracles. Miracle na yo pesami. Miracles. Miracle pesami. Miracles. Miracle pesami. Miracles. Miracle pesami na yo. Miracle blessing. Zwa bénédiction à miracle. Miracle blessing. Zwa bénédiction à miracle. Receive it today. Yamba yango lelo. In the name of Na Jesus. kombo na Yesu So Masiya. shall it be. Ekozala bongo. In Jesus' Au name. nom de Jésus. Amen. Amen. Tracts are already given to you. Ba dépliant pesami libiso déjà. Please use it. S'il vous plaît, to utiliser And yango. you shall be blessed. Petro pambolama. In Jesus' Au name. nom de Let's Jésus. share the goodness. Partageons le bonheur. Surely, Oui. God's Le goodness, bonheur et la grâce mercy shall nous follow us all accompagneront the days of our tous les lives. jours de notre vie We shall et nous dwell in the house habiterons of the dans la Lord maison de l'Éternel forever. pour toujours. Amen. Amen. Peace. Kimia. Praise God. Fortune is my portion in 2024. Louez Dieu, la fortune est ma portion en 2024. And congratulations. Félicitations. Amen. Amen et amen. God bless you. Good Kola morning. pambola biso. Bonne journée.